Nous sommes internationales. Nous sommes situés en France, en Belgique, en Suède, à Kinshasa. Pour vous, pour vous servir toute information, n'hésitez pas à nous contacter sur www.bomokoyamboka.com. Tokeneka likolo, na ba information na bino kitoko. Boya. Ouais, tozela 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 tolemba. Mais tunanga nini? oyo toyeli bino bomoko ya mboka point com nayebi sûrement si to mpena en tout cas nayebi te loni naloba donc nayebi to nakwei na nga mayanga donc bomoko ya mboka site ya gaya eh, bomoko ya mboka site ve nanga moko digital momo en tout cas bambote ya trop talaka ya blaki diamond aolobela donc naye osepela makasi donc naye nakokwela mitio yango ya monene ko eh, mama na ngai eh, balobi lycée bosanga ya bana propre site moko moko bomoko ya mboka euti baluba bakongo nayebi te so banani bino nyonso boya medi bomoko ya mboka esola likolo site eza kaka moko nkombo nango mpe bomoko ya mboka point com so olingi bamessage makambo nyonso bapublicité ba olingi omonana mpe bien bien yaka kaka na site na biso www point bomoko ya mboka point com esimbami na ye moko digital momo ye mpe point com nde omona basere na biso julie mm. donc omonaka basi kitoko mm -hmm. na mibali kitoko talaka yo moko bino moko botalaka mm -hmm. bomoko ya mboka point com mm -hmm. merci merci beaucoup ouais, ndeka toyebisa ye bino nous sommes international na minute oyo toza na kati ya panama ici c'est paris donc site yango oyo botika bino kopakatapakata basite mosusu neti lobi natali site moko nazotala pa emission ekatani 10 minutes soki 20 minutes emission eleki nazoyoka eloko te site yango oyo bana mboka bino tout boyaka na site eza be bo moko bomoko ya mboka oyo esimami ye moko na digital momo site na bino yango oyo www bomoko ya mboka com donc ici c'est paris biso oyo toza na paris topesi bana mboka nyonso mbote oyo bazali partout afrique europe asie océanie biso yoyo na minute oyo toza na kati ya panama ici c'est paris toye kaka kozela bino bainformation kaka nde kaka ezalaka site fe ezala kaka la page donc toza mpenza la ini ya makambo ndenge ezoleka na mokili tozozela bino baimage site eza ya koyinda donc bokosepela donc yango parce que bayeba ke ba vrai chéri leka na site oyo moto ya mabe te oyo eza site na ya mboka sa gaillard eh www point bomoko ya mboka site ya gaillard so oza vrai chéri leka so oza faux chéri batama eyindaka mabe balobi 3 fois 3 fois w point bomoko ya mboka site oyo eyebana mokili mobimba na Suède partout ici c'est Paris site oyo ezofandisa masolo ebongo botuni te epai ya nani ye moko digital ye mpe totya point com bomoko ya mboka site oyo ezozwa bainformation ata oza wapi ata oza na sa mbetu babi tokokota tokobimisa bainformation donc système adeyo buka lelo lia lelo système adeyo buka lelo lia lelo Hein, balandi ya bomoko ya mboka sita gaillard toyaki kaka kotyela na stéphanie la rapisseuse na c hein, bozwi bamasa na ye bavrai chéri baye kopesa kaka baye kaka baye kosepelisa masa na bango na bapesa kaka micro rapidement e bakombo na bango e bana scandinavie mobimba bolanda bango mama kombo nani kombo na fanouche mama fanouche tomoni yo mwasi kitoko boye oyaki esika oyo oza na message nini na famille na yo na bato bayebi yo na place oyo lelo mm. ah, ya liboso napesi bango nyonso mbote place baza ah, naye pa naye na grille mpona manifestation ya ya camarade na nga pire ma copine de deda camarade no ya kati ya kati mpenza nalonga na lunette eh, longa lunette moko ya mboka bamona yo bien eh. donc stéphanie miso elala donc écran géant comme nga moko fanouche Fanouche Fum quoi. Eh, donc toye wana po donc to soutenir moninga na biso tozala na ye donc eyeleka bien. Sentir ambiance ya makasi namoni ke ça va. Ça va kana. Gile esololi. Esololi likolo. Oh, donc kena bato likolo. Makasi. Donc balali. Bon, ah, leka na osoli bien, leka nano awa, leka nano awa, nazwa su ndeko na biso mosu ya mwasi. Makombo nani? Nathalie, hein, ya baelambi. Oh, donc Nathalie ya baelambi, vrai chéri, tala pembe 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 ya ngolo petit asololi. Eh, mama mwasi. Metiola, famille Metiola. Oh, donc famille no métis. Eh, ba métis kaka. Eh, indi Nzambe na se. Bon, namoni bato baye ebele awa, bato ebele. Eh, oza na message nini bao bayebi yo, en plus présence na esika oyo? Eh, présence na nga na esika oyo, toye kopartage esengo na pure camarade ya kati, en plus mongala. Oh, doyo mongala. Ah. Donc mane oyo eza mama bangala. Oui, ya. Eyindi awa na se, bolali. Eh, balali babi totia na se, totia na se, parce que so tobi totia likolo, bandeke baododa. Donc na se, na Oui, se. Na se ou bien na katikati. Ya solo solo. Oui, toye kopartage esengo na biso na camarade na ngai ya kati Stéphanie, fête na ye ya student. Oui, toa na grille awa, ezoleka bien, j'espère yo moko caméra mpe. Caméra ekotambola, caméra bomoko moko ekotambola. Tozwa Jennifer Ndombe, tozwa Badavid Mokrano, bato baza ebele ebele awa. Eh, masolo esoli. Eh, message ya suka, baoyo bayebi yo na Stockholm, bambote na bato bayebi yo na famille awa. Eh, bambote na nga premièrement no na Mike, eh, ye moko ayebi, na bacamarade na nga mosusu, na famille Elambi mobimba. Bisous. Donc eh, mbote na famille Elambi mpasi boali. Bosani na camarade ya Mike Maluka, eh, Malk. Merci mama, merci mama. Yaka, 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 oyisa message na yo, mbote na bao bayebi yo, hein, leka boye, mbote na bato bayebi yo, bato balingaka yo, ta mosusu mpe mwa chéri mpe na pure esprit. Oui, ya liboso napesi mbote, ah, na mare tete Therese esika aza, napesi mbote ebele epai ya Bobeti Elambi. Tala nde balobi vedi a eza masolo ya bana bangala. Eh, de oyo masolo bana bangala, triple mongala na se na se. Neti na film, donc esolaka likolo toujours ndenge nalobaki na bandela yango lisusu. Donc mingi aloba eza te oyo ayebi Fanushe, napesi ye mbote, Fanushe ya bafumu akele. Boyoki, Fanushe ya bafulu, vrai chéri, chocolat ya musique, babeti nanga boya, towana na ebandeli onekele mwanzo na se toujours. Stéphanie, fête esoli boye, yo ozalaka boye, oleki na osimbi kisi, comment komisa bato ebele boye, loba bonga bato bakolanda yo. En tout cas naza na esengo makasi, mais Stéphanie asimbi na kisi te, oyo eza nango kaka Blaki Diamond. Blaki Diamond otondisi bato boye. Ah oui, hein, babi fo sololaka ntango oza na mokili, yeba kosala bolamu. Donc eza kaka kozala bien na bato nde omoneke banatali Elambi, bafanouche bango tu batondani ya, eh? Donc eza kozala bien quoi, mingi eza te kisi te, eloko moko te. Donc kimia kaka, komikitisa na kozala bien na bato. Donc yango wana nakoyebi biso ve nanga moko. Message nini na bomoko ya mboka, site ya gaillard ya mboka oyo? Ah, bomoko ya mboka site. Bakomona bino oyo site oyo mwinda, bakomona bino bakongenga awa, yo oyebi. Nayebi sio vraiment site oyo mpena, en tout cas nayebi te loni naloba. Donc nayebi to nakwei na nga mayanga. Donc bomoko ya mboka site ya gaillard. HD Digital Momo. Oh, ve nanga moko Digital Momo, en tout cas bambote ya trop. Talaka ya Blaki Diamond aolobela. Donc naye osepela makasi, donc naye naokwela mitio. Talaka ya journal lelo eza ya ngai, bastudente eyaki, bato bafete bafete, mais Blaki Diamond alobaki akoclôturer. Donc mpo mutu mutu aza na jour na ye, donc nga fai nasala oyo yanga après na suka. Donc mpo nabengisa bave na nga tout ya Stockholm, bazala neti ka batriple abe bino bomona. Donc à suivre dans ce film mpo masolo ya kitoko ezoya, bosepela. Merci, tozongela mama rapidement. Oyo eza bomoko ya mboka site ya gaillard asala na vie oyo bamonaka, bayebi site ya monene. Est ce que boza na message nini ke lelo Stockholm elamuki, bovanda mpe botala mpe baémission na basite mpo bakotala yo, oyeba ke ntina kini bakotala yo? Donc message eza nini? Ntina kini bakotala yo, oui. Hey, mama ya ngai Fanushe alongola net pamba pamba te. Donc Fanushe alongoli net, donc eyindi. Sango ya monene ko. Hey, mama ya ngai, balobi lycée Bosanga ya bana propre, site moko moko bomoko ya mboka. Omoni bangala mpe basanga basali bomoko ya ya mboka. Babivedi, baluba, bakongo, nayebi te so banani, bino nyonso. Boya vraiment peut-être abengisi bino, toboye tribalisme. Peut alobi toute la communauté muluba, mongala, so fana na ndako, yaka Blaki Diamond asoli awa. Donc mwana mongai abengisi bino, botama mongala, yoka elengi me abengisi bino vedi bomoko ya mboka esola likolo. Merci maman, très gentil. Naobenga, hein? Jennifer Ndombe, Jennifer Ndombe, hein? Jennifer Ndombe, naobengisa Jennifer Ndombe, petit nanga kati aya pesa mbote, hein? Na bo balingaka ye Jennifer Ndombe, hein? Bo balinga Jennifer Ndombe na Paris, na Bruxelles, hein? Apesaka mbote mpo ye mpe aye mpe kopesa masa na Stéphanie, ayopesa masa Stéphanie mbote. Jennifer, yaka nanu pesa bato mbote balinga ngo na Stockholm awa. Talaka, vrai chéri Jennifer Ndombe. Mbote rapidement. Nayebi okimaka micro, yo mwasi kitoko okima micro, mais rapidement. Ani toza na studente ya Stéphanie Miselala ya dégâts ya grave, aso plaisir a trop mingi, alobi ya te bino bomona. Bambote balingaka yo, bato oyo balingaka yo, bakotona Bruxelles, batona Paris, bambote. Ma copine privée Kevador, ba gros bisous esika. Ya solo. Erata te. Ah, merci, merci. Akokaka ne micro te, mais onekele mwanzo toka na ebandeli, tozwa masolo na se na se na se, hein? Olingi message ya suka? Message ya suka yango, parce que bayebaki oya vrai chéri, leka na site oyo, motu ya mabe te, oyo eza site na Bomoko ya mboka sa Gaillard. Www point bomoko ya mboka, site ya Gaillard. So oza vrai chéri, leka. So oza faux chéri, batama. Hein? Eh, n'est-ce pas bien? Merci, hein? Bapetia kitoko boye, bapetia bilenge ya mwinda, basoli propre. Onekele mwanzo toka na ebandeli, tokozwa baplay maleme maleme, tokotire masolo. David Mukano, ça fait un catalogue. David Mukano ya nabengaka boye, hein? David Mukano, ça fait un catalogue, apusanaka. David, yaka no rapidement, pesa message yawa mpona oza masolo ba Scandinavie, hein? Oza masolo ba Scandinavie. David Mukano, ça fait un catalogue, tomoi présence no awa, hein? Mais yo yo ozalaka koseka no ezalaka mabe. Ozoseka nini? Oyeki fête apeti na yo, obandi koseka awa, hein? Message rapidement mpona yebi biloko ebetami, hein? Namoni baklasse ebetami awa. David, avant na bana, David, eloko nini, hein? Na se eloko ya zebra omona. Oh, mais obomi bato. Mais nga esa nakela ngo kaka boye kaka. Kaka boye, donc tia awa kaka boye. Oh, merci. Oza na message nini mpona petit no Stéphanie lelo? Non, petite sœur asalaki, asalaki classe. Student. Azalaki studente, sikoyo asalaki mwa fête. Talaka, faut toya kosoutenir, eyaka bien koya kotala petite sœur asiti classe, yaka mo esengo na famille. Donc faut koya tosoutenir yango. Toyaki tosoutenir ye quoi. Mais oza na message nini? Po yo ozalaka mutu ya basurprise, yo ozalaka mutu ya ebele ebele. Oza ata mwa message moko tona balingaka na mboka, mboka bana Scandinavie, oza na message nini kopesa bango? Mais basurprise eza ebele. Yo moko tosolaki yango banaka na émission ke non, kala mingi te, faut Kila Black, faut babeta. Awa Kila Black, Kila Black, ouais. Donc faut babeta, mais bamosusu basala neti kowelisa, neti bawelisa te, mais tosolaki ngai na tosolaki yango. Bango wela Kila Black. Oh, bongo Kila Black mabe. Mais bana succès na bango, c'est normal. Non, bato songa wela bango, babetisa bango, mais ngai tosolaki ngai na yo, toyoki non, faut babeta Kila Black, faut babeta na bamboka oyo, comprendre? Ba bajeune bayeba na mboka oyo, donc faut babeta, comprendre? Ba bajeune bayeba na mboka oyo, donc faut na kobeta concert mpona mboka Congo, tosasa bandeko bana Congo. Initiative tozwaki yango wana, faut bango babeta. Donc si basurprise ebele. Donc boyoki bino moko, hein? Mindele bayali, David Mukano, bato baza ebele ebele, baotya mwa eloko mpona Kila Blako, babeta eloko moko avant ete esila, eloko moko monene. Ok, communauté congolaise mobima Scandinavie koya. Mais David, nayebi ke ya délire te, tokende na délire ou bien natio na se? Te, même délire na après. Oh, donc après. Babona nyerezi. Ah, donc omeka, omeka so ochange. Boye kaka boye, nayaki na coupe te, neti nayaki tini te. Masa na ngai, bambalage très très fort, bambalage zono olesaka wana se bambarage zono eloko wana se bambarage basanti make masolo oyo eya gt. Mais David. Zwaka zebra, zwaka zebra na se, zwaka zebra, zwaka zebra, zebra. Merci, David. David Muklano, message no, message no, message no ya suka, olobi nini? Message no ya suka, mbote yo balingaka yo, bamasa na yo, famille mobimba. Mbote, mbote apesi na mwana na ngai liboso Darle, ape mwa mibale Caris, balia te, bavoyageaki, bakendaki kotala famille. Bon, bambote yaka na bandeko tu balingaka ngai, pesa bambote. Apesi mpe Rudi Manjala mbote, pesaka na entraînement po kami tona préparé ya match, kami tona bona si bitumba. Ozala wana toujours soutien. Entraînement ezongisi makasi mikolo yango wana kwa message kaka batu bolinganga. Lelo na regrete mingi kaka nde bacongolais topesa économique, fole boya na mama, mama Lisa. Mama, mama Misa, Misa, Misa Lisa. Towuti kuna, bacongolais bayaki mingi te, eza regrettable makasi, mpo eloko moto asala mpona aider bana mike, bana Congo, eyaka mingi mpo bato baya bosala eloko moko oaider bato. Mais nakosala pene émission mobimba, nakosala pene émission pena mobimba mpona lobela makambo oyo. Bato nakoloba kutu mingi te, mais émission ya soit disant nga kaka pasteur. Oh, ah, mais David, ah, tu es fêti, David. Tu es fêti, son nom Stéphanie. Comment ça, moi, t'es pasteur, David? Tu es mon frère, comment t'es pasteur? Makambo ya moni eleli na eloko ya bana, eloko wana eloko elelisanga yango neti elelisanga mabe. Omona bana mike na Kine, mwana moke maboko oyo eza te. Apesa moto mbote na makolo. Mpe mama wana asalisi eloko wana mpo asalisa bana wana, me bakongole baye te. L'église ayeki wapi oyo ata kosoutenir eloko ya ndenge wana, kaka kozwa mbongo badima tota na poche. Oh, David Mukano, merci. Tokozwa yo nsima, oyo eza makambo na yo, tokoya wana, tokosala mosala mpona message wana eleka na bomoko ya mboka sita gaya. Toujours moko ya mboka, site oyo écart, écart kaka, tutaki kamona écart. Si si. Onga mikolo kaka système ya likolo na masuwa kwa mokolo masuwa, ngai na likolo nazotala kaka boye. Ok, merci, merci, merci. Tous ensemble, hein. Donc, merci encore. Tu continues à ma solo, c'est bon. Ok, comme c'est le recommandé, rapide, rapide. Je recommande tout l'esprit de tout l'animateur cantonnaire de CRC central qui veut me faire noter. Nous sommes international. Nous sommes situés en France, en Belgique, en Suède, à Kinshasa. Pour vous, pour vous servir toute information, n'hésitez pas à nous contacter sur www.bomokoyamboka.com. Tokeneka likolo, na ba information na bino kitoko. Boya. Ouais, tozela, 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 tolemba. Mais tunanga nini? Oyo toyeli bino bomoko ya mboka point com. Bomoko ya mboka biso vraiment si to pena, en tout cas nayebi te loni naloba. Donc nayebi to nakwei na nga mayanga. Donc bomoko ya mboka site ya gaya ve nanga mo digital momo, en tout cas bambote ya trop talaka ya Blackie Diamond aolobela. Donc naye osepela makasi, donc naye naokwela mitio. Yango ya monene ko mama na ngai, balobi lycée Bosanga ya bana propre, site moko moko, bomoko ya mboka, ekuti baluba, bakongo, nayebi te so banani, bino nyonso. Boya. Medi bomoko ya mboka esola likolo. Site eza kaka moko, nkombo nango mpe bomoko ya mboka point com. So olingi bamessage, makambo nyonso, bapublicité, olingi omonana mpe bien bien, ya kaka na site na biso www bomoko ya mboka com. Esimbami na ye moko digital momo, ye mpe point com. Nde omona basere na biso Jili. Donc omonaka basi kitoko na mibali kitoko, talaka yo moko, bino moko botalaka bomoko ya mboka point com. Merci. Merci beaucoup. Ouais, nde kaka toyebisa ye bino, nous sommes international. Na minute oyo toza na kati ya Panama, ici c'est Paris. Donc site yango oyo, botika bino kopakatapakata basite mosusu. Neti lobi natali site moko, nazotala pa émission ekatani 10 minutes, soki 20 minutes émission eleki, nazoyoka eloko te. Site yango oyo, bana mboka, bino tout boyaka na site. Eza be bo moko bomoko ya mboka oyo esimami ye moko na Digital Momo. Site na bino yango oyo, www bomoko ya mboka com. Donc ici c'est Paris, biso oyo toza na Paris. Topesi bana mboka nyonso mbote oyo bazali partout, Afrique, Europe, Asie, Océanie. Biso oyo na minute oyo toza na kati ya Panama, ici c'est Paris. Toyeka kozwela bino bainformation kaka nde kaka ezalaka site fe ezala kaka la page. Donc toza mpenza la ini ya makambo ndenge ezoleka na mokili. Tozozwela bino baimage, site eza ya koyinda, donc bokosepela. Donc yango, parce que bayebaki oya vrai chéri, leka na site oyo, motu ya mabe te. Oyo eza site na ya mboka sa Gaillard. Www point bomoko ya mboka, site ya Gaillard. So oza vrai chéri, leka. So oza faux chéri, batama. Eyindaka mabe. Balobi 3 fois 3 fois w point bomoko ya mboka, site oyo eyebana mokili mobimba, na Suède, partout. Ici c'est Paris. Site oyo ezofandisa masolo ebongo botuni te epai ya nani, ye moko digital, ye mpe totya point com. Bomoko ya mboka, site oyo ezozwa bainformation ata oza wapi, ata oza na sa mbetu. Babi tokokota, tokobimisa bainformation. Donc système adeyo buka lelo lia lelo.